Incroyable mais c'est vrai Miriam Mokonzi na Grace Mbizi Saint Valentin na bango elakisi ke bazalaka mwasi na mwasi nzoka babimaka nde ensemble mama na nga na kamwe na ndimaki te Grace Mbisi yo ndimi okoma mbanda ya Pamela Shekola Ondimi ozala mwasi mwasi na Miriam Mokonzi olakisi pe bolingo na bino na Saint Valentin boyoki soni te? Grace Mbisi nayebi ke ba chroniqueurs na ba chroniqueuses ebele bakoma na bango basi basi mibali mibali mais na Saint Valentin yo penza oye kobimisa yango oyebi Miriam Mokonzi azalaka na zuwa ya makasi koleka kutu ba oyo babima na Josiane Mondele to ba oyo babima na Chantal Bola. Miriam Mokonzi aluka moyen abima na Carine Mokonzi esimba te omona ndenge esuka bongo sikoyo yo oluka yo sikoyo okoma kobima na ye soki boboyani oyebi ndenge kosuka ekozala somo koleka oyo ya Carine Mokonzi. Ata kutu ndenge boza ensemble wana ndenge grace mbisi bolakisi bolingo na bino jour ya saint Valentin Pamela shekola bisika aza aza ya kosilika po ye mutu abimaka na Miriam Mokonzi na ndenge ya mwasi mwasi. Sikoyo yo omibimisi vraiment grace mbisi yo mutu beaute ekomo zonga tala jupe olataki robe olataki ya rouge tala ndenge obimaki sexy makasi mais oye lisusu kosala bolingo ya mwasi mwasi na Miriam Mokonzi. En tout cas grace mbisi bisika oyo nde keba keba oye koluka nde makambo ondimi pe 21 heures oyokaka en tout cas soki okosepela po eza nango mabe te biso pe tozwaka basi première kaka kokotisa okoyoka yo pe soki oko supporte yango eza nango mabe te parce que eza eloko ya 21 heures mais Pamela Shekola ako supporte kimbanda te ako supporte te surtout ba photo oyo obwaki bwaki na Facebook na yo na dendo book na yo Ozo melisa Miriam masanga oyo omeli na munoko no, ye pe azo meliso verre na ye oyo ameli na munoko na ye, po te bolakisa ba soyi na bino esangana, coronavirus esangana, bolingo na bino eza ya liboma, Grace Mbisi batu bazo zela olakisa papa ya mwana. Yo ozolakisa biso mama ya mwana sikoyo mwana oyo abota ye aza papa te to aza kaka papa oyo atekaki kaka mayi eyemba le grand mopao mayi nyonso eza kaka mayi mayi ya koteka eza kaka mayi mayi ya koluwe eza kaka mayi. Mayi ya kodefisa eza kaka mayi. Tala Glore Olangi adefaki mayi ya batu ya Franck Stemay sikoyo azokoka kofuta te. Yango esukeli ye bongo elongwa sikoyo soki atiaki mwana nini toyebi te. Yo pe sikoyo oye kolakisa bolingo ya yo na Miriam Mokonzi. Oyebi Miriam Mokonzi à part kozela fiance na ye oyo akozala etiquette Janvier Mokonzi ye aza na ba makangu ebele ya basi basi oyo atia na liste ndenge azo bima na yo dejà oza dejà na ba. Mbanda ebele Pamela Shekola na yo dejà ekobeba. Soki tobakisi petite oyo Myriam Mokonzi atie litoyi sika, mokuse ya talo, central base, nanani nanana, ye wana abwakaka toujours ma Mimi, wana azali bolingo na ye ya sika. Nzoka nde Grace Mbisi, Myriam Mokonzi aleki yo na mwa molayi. Donc basi nionso ya mikuse Miriam Mokonzi akangami na bango bakomi ya ye lokola arataki ya engambe Carine Mokonzi ah Miriam Mokonzi ah Grace Mbisi osali soni Grace Mbisi yo moto ozomata se komata na mwa mopepe oyo Carine azomata azotikela yo ndambo azobendo na singa. Bozo mata kitoko bien sur yo na Carine Mokonzi boza na rando ya kosakana te mais rando na bino ekendeke loyal aza kobenda yo abandi komatisa yo kobenda yo na likambo nyonso ozosala banda 2018 2019 2020 azobenda yo mais yo moko olingi okangisa singa na yo na Miriam Mokonzi ozonga nsima ah Grace Mbisi la sexy en tout cas eza mawa trop vraiment osala makambo ya soni boye Miriam Mokonzi ye alela basi basi lelele en tout cas nayebi te soki okende ti wapi Grace Mbisi la sexy. Nasukisi awa botikala malamu bayo lelele. Incroyable mais c'est vrai Myriam Mokonzi na Grace Mbisi Saint Valentin na bango elakisi ke bazalaka mwasi na mwasi nzoka babimaka nde ensemble maman na nga na kamwe na ndimaki te Grace Mbisi yo ondimi okoma mbanda ya Pamela Shekola ondimi ozala mwasi mwasi na Miriam Mokonzi olakisi pe bolingo na bino na Saint Valentin boyoki soni te Grace Mbisi nayebi ke ba chroniqueur na ba chroniqueuse ebele bakoma na bango basi basi mibali mibali mais na Saint Valentin yo penza oye kobimisa yango oyebi Miriam Mokonzi azalaka na zuwa ya makasi koleka kutu ba oyo babima na Josiane Mondele to ba oyo babima na Chantal Bola. Miriam Mokonzi aluka moyen abima na Carine Mokonzi esimba te omona ndenge esuka bongo sikoyo yo oluka yo sikoyo okoma kobima na ye soki boboyani oyebi ndenge ekosuka ekozala somo koleka oyo ya Carine Mokonzi. Ata kutu ndenge boza ensemble wana ndenge grace mbisi bolakisi bolingo na bino jour ya se na yo na dendo book na yo ozo melisa Miriam masanga oyo omeli na munoko no ye pe azo melisa yo verre na ye oyo ameli na munoko na ye po te bolakisa ba soyi na bino esangana. Coronavirus esangana bolingo na bino eza ya liboma grace mbisi batu bazo zela olakisa papa ya mwana yo ozo lakisa biso mama ya mwana sikoyo mwana oyo abota ye aza papa te to aza kaka papa oyo atekaki kaka mayi. Eyemba le grand mopao mayi nionso eza kaka mayi, mayi ya koteka eza kaka mayi, mayi ya ko louer eza kaka mayi, mayi ya kodefisa eza kaka mayi. Tala Glore Olangi adefaki mayi ya batu. Ya Frank Stemay sikoyo azokoka kofuta te. Yango esukeli ye bongo elongwa sikoyo soki atiaki mwana nini toyebi te. Yo pe sikoyo oye kolakisa bolingo ya yo na Miriam Mokonzi. Oyebi Miriam Mokonzi à part kozela fiance na ye oyo akozala etiquette Janvier Mokonzi ye aza na ba makangu ebele ya basi basi oyo atia na liste ndenge azo bima na yo dejà oza dejà na ba mbanda ebele Pamela Shekola na yo dejà ekobeba soki tobakisi petite oyo Miriam Mokonzi atie litoyi sika mokuse ya talo central base nanani nanana ye wana abwakaka toujours ma mimi wana azali bolingo na ye ya sika nzoka nde Grace Mbisi Miriam Mokonzi aleki yo na mwa molai donc basi nyonso ya mikuse Miriam Mokonzi akangami na bango bakomi ya ye lokola arataki ya engambe Carine Mokonzi. Ah Miriam Mokonzi, ah Grace Mbisi osali soni. Grace Mbisi yo moto ozomata se komata na mwa mopepe oyo Carine azomata azotikela yo ndambo azobendo na singa. Bozomata kitoko. Bien sur yo na Carine Mokonzi boza na rando ya kosakana te. Mais rando na bino ekendeke loyal. Aza kobenda yo, abandi komatisa yo, kobenda yo na likambo nyonso ozosala banda 2018, 2019, 2020 azobenda yo. Mais yo moko olingi okangisa singa na yo na Miriam Mokonzi, ozonga nsima. Ah, Grace Mbisi la sexy. En tout cas, eza mawa trop vraiment. Osala makambo ya soni boye. Miriam Mokonzi ye alela basi basi lelele en tout cas nayebi te soki ekokende ti wapi Grace Mbisi la sexy nasukisi awa botikala malamu bayo lelele. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.